Capage TV. Capage TV. Capage TV. Yoka makambo naloba. Mbongo aza lokola bale, mm. poste eza lokola métier. Terrain nde moki mokili. Yoka kilo. Varesi nde biso nyonso. Poste na yo nde métier na yo. Oye na poste nini? Euh, Ozowela komata na attaque, oyebi kobeta dada te. Zonga na défense. Bokula lelo. Amen. Bazonga pe ane na défense. Bomati mati pa pambo kata nza nzadi. Okendela makambo ekotika kozala na yo tata batye yo wana. Ah. Avandela politique ye moko atanga te. Avandela politique oyo kokoma pamba kombo na ye ayebi te. Yaka oza na rang na biso ba défenseur boyaka nde toco tocodine. Il faut oyeba ke ntongo ti poko okoka. Soki okoki ntongo ti poko parce que okota journée na mutu. Okota semaine. Soki okoki na journée te okokota semaine na mutu te oza nanu bebe spirituel mais na nzoto oko okoli. Makasi bakolo ebele. Esango ni oza na 25 babengo yaya mosaka ri ofanda kwa mwana 8 ans. Na yo na mwana 8 ans catégorie ma moko. Po ye azelaka ya ndako yo mpe na 25 ozozela ya ya ndako. Bakoma kuna ba 30. Okoswanisa ye te bino tu boza de Richard fufu. Pour la vie. Mm. Classe nyonso na tiroir. Amen. Zwa age na yo kobetela motu te kotya ngo na tiroir ekomi wa wapi? Nga nakotya kala. Kotya yo moko na var. Na tala ba penalty na yo. Makasi. Na eshua bakosa yo to na rata. Yoka yo moko. Yoka kuru. Nga ekota kala na ekota tiroir. Kotya nzoto var. Kala. Mama. Ekota penza. Tikala joueur oyo soki bakotisi ye po solution ebi ebima. Kozala joueur oyo bazo mene te bakota na 6 na 80 minutes. Ah! Bacoli yo. Sika boye. Soki omoni bazo mene 6 a 0 coach abengi azo sabote yo. Ah! Basi ba combine nyonso okotaka mpo na pasi owayaka wayaka leka. Mpe soki ozokota kotuna te. Eh! Ya otande bato misusu eh, botya ye. Zala joueur oyo bozopola 2-0. Coach abengi yo. Yo nde moto oyo na solution. Ah. Avant kota azosimba yo. Eh. Tala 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 soki matiaki motema na yo. Ero kokota ata su bango te mpo Eh. natali bango zero. Eh. Yango napesi mokili a change bado badone. Badone. Bima boye na famille. Ausa, awa toa na matete na flat na biso oza na out oza na house toza awa moni malandi 1 numéro 5 bar A direction oyo babenga yango Vodacom. Aha, namoni. Donc soki opusani Nde boye pont toyeli wana, Matete. eh. Oyo toyeli soki opusani kaka boye pont Matete. Awa eza flat moko ya ba congolais nyonso. Namoni. Na prix moko boye abordable. Ndenge ngai naoke Paris boye awusa naoluka mpe eloko moko ya boye ya Paris soki ezali. Parce que awa oza na house. Okokota okomona yo Namoni moko. sécurité mpe kitoko. Oh, wana soni. Omoni neti boye courant eya mwa matata. Yo oyebi courant kini. Nayoki son, Eza groupe te o, eza. eh, ba panneau mpe eza. Dans son groupe ekati, panneau ezali. Mais sinon te, en tout cas, Bonjour. avenue eza calme. Bampaka, boni kota kobatama. Surtout ça. Hein, olingi te bato bayeba. Surtout ça. Bakomi esika boza. Eh. Malandi 1, Eh. numéro 5 A. Malandi eza ebele. Mais boya na Malandi 1. Eya esika moko en tout cas discrétion ya makasi. Ya kosakana te. Makambo oyo mpe moto ayebi te koza na Kin. Mozano na matete na Kaka Malandi. ndenge tolinga ya tokota. Mashika malili eza. Nayesaki bino, bato ebele mpe batunaki nga ndenge nini bio herbe cacao toko se procurer nango wapi. Topesaki bino ba adresse même na Londres tokotaki topesaki bino ba adresse ya maman Angélique. En tout cas Nzambe apambola moto nyonso oyo abengaka mpe asombaka produit na biso, eza très avantageux au rein. Eza mpena produit moko miraculeuse esokolaka oyo bayebisi yo ba maux de tête intense ezosila te, esilisaka oyo tension mpo neti biso totravaillaka trop air moko ekomaka mpe kobouger village ekostabilize yo tension kitoko. Nga moko nazali cobaye, nasalelaka yango, nasaleli yango na poto esungi nga, natikali ata komela kisi te. Oyo tension emati ekiti ndenge eloko te, yango kuna nazoyebisa pasta. Pasta boni? Nalobi na yo biloko ya solo yango. Naturel. Naturel. Nazozwa yango loka nde totongolaka na bomwana. Oyo ebomba biso tozali lo boye. Tobela te mpo koko azalaka apesa biso makasi. Kisi ba bio herbe ezalaka koko alamuki apesi ki kisi. Eh. Te niveau na mona na nzoto ozala na ba 20 ans okosi biso 40 ans nzoka nde bio eh bio herbe yango oyo. Mais pasta omoni carton yango sika ndeni. Eza nka eloko moko. Eza eloko moko mais omoni ba changer couleur mais omoni eloko malamu baevolua yango kapo ekende toza mpona kosunga tozosunga est tala boye 1.5 soki osombi 10 100 nzambe po mosu amonaka po akaba bazoka pa pasi somba kasi somba kasi ebikisa nanu yo moko to ede mpe kongo na bitu na bitumba. Capage TV. Capage TV. Capage TV. Mbote na bango nyonso bakolanda biso partout, Kinshasa, Poto, partout, oza na laptop, oza na telefone. Nzambe apambola yo, apesa yo makasi ya kolandaka biso et puis oza na oreille pe écoute ya koyoka mateya. Toza na pasta awa, biso ba challenger totikaka te, toyaka kaka mpona koedifie bino. Oyo aza na matoyi ya koyoka ayoka, mpo aya mabe ezalaka te, nyonso ezalaka ya malamu. Nzambe apambola bino. Pasta, bon dimanche hein? Kitoko, merci makasi. Bolo na ba oyo bakozwa biso na pokwa, Nzambe amona bango, ba oyo bakozwa biso heure nyonso, Nzambe amona. Pasta, omoni quand même bandimi oyo baleli, bateki na basombi, balelisi bato, babuki bandako ya kosakana te. Pesa na mbote na bato balanda biso. Kitoko, babuki bandako. Ah, oyebi te? Ayebi te. Kasi rail ezozonga. Rail soki ezongi nde kobongisa Kongo yango wana. Babuki kitambo mobimba ntina omoni nzela wana oyo ya kokweyisa gare ti kitambo magasin ezalaki nzela ya Onatra. Nayebaki na place ti ba mama bakoma koteka mabende na kalo fungola. Na rail wana eza rail oyo ya train mpo na pays. Na ndanga bien. Bato mingi bakomprenaka te. Intérêt ya mboka basakanaka nango te. Intérêt ya mboka ezosakana maka awa na ba pays lokola Afrique, surtout Congo. Omoni libanda ata osali 15 à 20 ans okokuta kaka biloko l'État atia ezaka ndenge eza ti lelo. Awa okokuta l'État A, okozonga okuti l'État B. Babende yango wana. Na Kingabwa awa na Poilu, na deuxième mairie. Soki omoni place ezalaki gare, ndenge ekoma koteka mabaya mabende, omonaki mboka ebeli liboma. Eziki. Nazo ebelo polele. Osololi. Soki otali kobanda, obiyaka biloko oloba oyo tosololi. Kaka oyo. Tala banzela. Tellement eza te, tokomi kokota na oyo ya l'État oyo esungaka bato po ebeba. Yokanga. Nazolanda papa. Omoni 15e mairie. Place tovandi awa. Rail yango kuna poids lourd. Landanga bien. Yo pa ndeko yeba penza. Nzela oyo ndenge ezali awa. Ba camion moko ekimaka ekoti 15 mpo na embouteillage elekaka pembeni pembeni ti 14e. Sikoyo omona kota liboso kuna. Nzela oyo ya l'État tellement ye moko l'État négligent. Vraiment. Sikoyo ba camion ekomi ko dévier elekaka ti côté ya rail oyo ya train ekendaka ti Matete gare ti bakalo ba rufla ba Matadi. Sikoyo tellement ba camion ya minene ekomi koleka pembeni bandi kobuka mabele ti rail ekokweya. L'État na biso akangi miso amonaka te kaka koyiba mbongo. Bayiba nde makasi. Landanga. Yango pe. Biso population toliaka mbongo ya l'État te, mais tozomona ndenge mboka ezokufa osala biso nyonso mawa. Comment nakamaka biso toliaka mbongo te, toleka bino bato boliaka mbongo na mawa. Nakamwa yango Eloko makasi. ekamwisaka ngai. Nakamwa yango makasi. Sikoyo bango kuna batandaka bakiti. Baba na biso toyebi ezalaki minene. Tellement lokola l'État akipaka te, incompétent, nalobaka boye. Makasi. Bato bayibi yibi bandako. Bayibi ba espace. Babandaka na boutique. Après boutique, bapuisi terrasse. Bazwi deux briques batandi lokola batiaka bakiti ya pamba. So bamoni l'État kaka manœuvre, manœuvre, après kaka Batongi. batongi ekomi ndako. Nde naoloba boye, nzela wana soki otali, oyo eza ya l'État, basundola, bakoma bandako. Bato batia bakiti, bakoma pusa bandako, epusani na ba boutique epusani. So place ezalaki ya l'État, oyo ya train, nde bakami komi kodefele kuna. Ti ekokweya, bango basitukaka trop tard. Ndenge ba horloger etondi mboka ezobuka nyonso. Makasi. Kapash. Makasi. Likambo etali Congo, na si na sikoya maboko koleka ta Pilato. Mama. Obwaka. Alobi na yo, hein. Soki tolobaka kaka po totalaka finalement, ata bakengelaka te. Moyen te. Boyi ata kotala te, yango na bi, hein. Kapasi mosusu basinda na régie des eaux. Tika boye. Yokanga yawa soki bokoyokanga bopesanga matoi. Ah. Bino bato bosaka na sinda na régie des eaux. Surtout bango. Facture na bino ezalaka nanu combien? Moyen. Comment moto akokoma na nyongo ba 3 millions oyo mai eza ofele na Congo? Bamboko ezanga mai basengaka mai na prix ya C. Biso ebale monene mais finalement boza na kindoki ya modèle nini? Nazolobela yo. Oh, motema esuki pasta. Barrage ya Inga Mobutu asala biso tilo na Afrique moko te eza comparable. Eh, topesaka misusu. Mais yokanga. Napesaki bango mayele boye. Eh. Soki bolingi mbongo ekota na kesa leta na pete. Eh. Ba facture ya kala bo effacer. Amen. Bo renouveler ba facture na mutu nyonso. Banyongo ba 3 millions 4 millions ekofutamaka nango jamais. Oui. Bato bakomi kobénéficie baagent oyo ya SNEL na berger batindaka na bandako bakoma so bayoki piaka ata SNEL atindi bango te bazwi baescalier bamemi bakoleka na balabala oyo tozokata ku courant bayaka sikoyo oyebi bango na koya soki baye semaine na un mois bakoma koya 4 fois oyebi bango mpenza fo opesa bango 10 000 soki eza moke 5 000 sikoyo mbongo wana tu bazozwaka ekomaka sikoyo na kesa leta te ekomaka te ya bango mojenda mama ta mpasi kongo ezokweya organisation ekweya kolo sinel nyonso bakosela kaka mokonzi ya mboka eh. omoni kaka mokonzi ya mboka ye moko adirige pays ye moko akoma sinel ye moko akoma régie akotina mbongo basala bakosaka kaka atinda batonga nzela soki ya wapi 4 bane aya kotala boye aya kotala inauguration tala boye 2 bane tika boye azoyo bano polele koma boko oyo na kamara ti lelo courage nini maloba chef de l'état alobi bosala bino bobalola yango me botuni te te boza kaka nde na kamwaka je nini boyebi na kati bosaka bino nyonso maloba mokonzi ezalaka ki kilo vraiment ti lelo apache hey. Papa abota bino ata atanga te botangi ndako azobomba bino soki alobi a fo eyokana a makasi soki ozo comprendre nga makambo osololi mpenza toke wana totie pembeni apache toke malemba nayebi biso nalobi tala ba accident na Congo ebele Kapash likambo ya nzela kutu nalongwe nanga miso nga moko nalekisi lobi okuna tika boye nauti stade Martin na moto eh. na ye nakomi na rond-point Wileri eh. moto anga abi tokende bete tokota bon marché tozonga tout droit ti na stade ya 24 toke tout droit eh. Kapash entrée ya Wileri wana ya rond-point mpo bokende nzela wana eh. Mai moko na liziba mabulu okotya ide te tika boye po boya bobima wana Kapash nalobi eh. Tika boye pourquoi boza ide oyo commune ya zone Kinshasa eh. Soki okati mpo ke tout droit na okende Kabamba okende ti bon marché okoka te Kapash ekoma nde zelo en face ya stade ya 24 nalobi na yo otali ndenge obebeleli wana meme guerre ekobebisa bongo te naokela baoma bato bas africas bokenda wapi eza kaka soki ekufa nayebi te oyo kobengana eza ebele botiki bokebengana bakompagnie etongaka bokozwa bachinois na bino batongaka bandako ya bato nde basala nzela bozopesa commission omoni ndenge ekoma mbongo elingi ebima batonga nzela mokonzi moko kuna soki député nani abimi azwi yango ake corrompre bachinois na ye afongolisi compagnie ya 5 minutes mpo bayiba mbongo engage 8 chinois lokola chinois azalaka lokola congolais aboyaka kopi te chinois aza congolais chinois koya maçon asuki menuisier aleki na électricité nazolobela yo oyebi bango mpenza nazolobela awa te Kapash nazolobela masolo sokibabotola cope ya bamasa na mawa nalobi inconscient oyo toza nango ya kotika mboka ekweya oyo bato ngo bisanga mpasi atika koloba boye oyopanza mboka na politicien te nalobaka nde mpo eza mawa ya biso nyonso na président ya biso nokelaki mawa makasi bolati ngambo nyonso mokonzi mais sikoyo nakamwaka bato oyo ya tya koma batosaka ye te me bazolia mbongo ya pays mpe bakimaka te bazawa moyen te Kapash bamilliardaire mosusu mpe babimi yo kutu engage bato mosusu asimbi te ozobengana bango nabengana nasukola rivière eno ndimi yo moko ozonga zero mesimba basali honneur na yo nabengana nde nabenganaka mpenza nandimaka nakata nakanga nga na makambo etali intérêt ya bato nyonso nazalaka nango mawa te makasi komeka te nasala makambo lokola nayebi te naloba nini bakokita nde kolo mokili azalaki soki aza na susi ya likambo a akosisa 100 personnes mpo abikisaka moko azalaka bongo oyebi te taa na bible aluki Jonas Jonas akimaka Akoti na masuwa. Masuwa bato nyonso bangi bakufa likolo ya motu moko. Eh. So oyoki nga. Atalaka nombre tozalaka te na esi na bino na lemba. Naboyaka komema mateya kaka na motu mpo obeta bino mabaku. Eh. Bokozala na quartier wana botondi 1000 mais Nzambe atalaka 3 personnes. Ah! 9798 yango Bato ke bokende bozala etali ye te. Ah! Pasteur tika boye. Erosion eza koya mingonga bana mike abeti kara. C'est ça. Oyo aye alandi. Eh. Alobaka nde makambo ya mike ma pete. Eh, ya pete. Toke malemba awa. So na tiana totiana pembe wana toza makambo kaka tobeti eh, kokanga litondo. Leta afungola miso lokola bobuki deya bandako bozongela babalabala bayibi babalabala ebe ebele ebele babalabala batongi baterase bayibi kapasi babalabala tobetaka bale soki otali babimi bimi leta nini aza ekompe mama bomambelaka chef te babukinese bato batambola bachef du quartier bozomona ndenge bazongi babalabala te bapota mingi ekomi lokota na bandako ya bato bango bambonga wenze babourgmestre bambonga wenze kaka bambonga wenze wenze kaka mama nakobalisa nakobalisa jenda samedi na vendredi banda vendredi wana totya pembeni tozongi sikoyo na conscience normale oyo intérêt général intérêt général mateya oyo babi na ngai me banyama bambwa soki oza na bango boya na bango bango mpe bayo bayoka mama science ebandi awa makambo ekomi sikoyo différent babi na ngai tolia pete na opasa basoso toza na bango na quartier tellement bayokaka bachange na comportement basoso échange tolia pete ebandi ekomi boye makasi yoka kuro kapache yeba yango pays ovandi yango te moto okopesa yo raison tya na motu yoka kuro oyo nalobi bolanda nga à la lettre ovanda na poto ovanda wapi so nabi awa seke mpasi nyonso ova ovandi ozalaka na raison ntango olobaka boye pasi nayebi so vérité na poto napesako raison oya kuna na molimo yango mpe nakoma poto ti okoma okoma landanga très bien nayebi so polele vie eza yo il faut supériorité na yo otanga to te ozala na valeur ya kodomine nzoto okanga très bien amen conversion ya kobonga eutaka na mbongo osimbi te conversion ya kobonga eutaka na makanisi etungisaka lokola malaria amen avant fièvre ebima etiaka nzoto bole bolembu nsima soki oza monoko ebandi ozoka bapota fièvre ebi ebimi avant obonga fe uta na baide etungisaka yo amen baide ya kobonga etungisaka mutu mazolala na litoka na komi na mabe bidi bidunda etungisaka makasi soki abandi kobeta bino baprojet kobonga so bomoni akomi libo liboma seke fièvre ma emati osololi souci ya kobonga eyaka boye kapache oyo cour mutu nyonso pesa matoi amen nzambe amona yo papa po akoyoka nga amen naoloba awa natangi ni famille eloko te natangi ni étude ya motu natangi ni quartier ova ovandi natangi kaka ekela mwanza ya nzambe biso wana otali modele bazokende na bino na église bazomema bino na place eza yango te yango te place kolo mokili asuka ayebi asala nyonso aza na droit kosala nyonso matie moko limite paro nasala ekoki oyo natie bino moko bosala soki tembe tolula Kisasa or Kisasa na kota zamba nyonso ezalaki nde ndenge moko topona koto topesa yango région ebimi kitoko soki botie tembe Kisasa kala ezalaka capitale na ba na Bakongo oloba na ngako capitale ya Kisasa kala ezalaka na Bakongo vivi boma oyo bozomona yango nde ezalaka capitale ya Kisasa yokanga très bien baya nango awa lelo ekomi awa nakozongelaka mpo bozwa mayele nabetela bino masolo na façon nyonso ndako eza lokola pays amen ba province eza lokola ba chambre capitale nde sa salon place tozali salon epekisaka mutu te ola na chambre a b papa toyaka kotala te mpe biso nyonso toyaka kotala mokonzi wana makambo ya kisasa na capitale bo eponi ekolo te ela kozonga na bachambre bolala wana mokongo okende ba bakongo mungala azonga mba mbandaka yokanga très bien o moto ya bandundu zonga mba bandundu kende na chambre ela lala salon ka capital moto akoki koboya kokomba chambre place alalaka mais na capitale afapesa yango valeur otalaka te awa bapaya mosusu bakota te kaka na salon jamais mopaya olekisa ye na chambre rare mi basuki kaka na salon zelanga nazoya yo oke na chambre motiki mopaya na salon oyambi mopaya ofutele fete na kisasa moke na bakongo na mboka na bino e wo yoka kuro nazolanda papa tozozonga na bamoyen facilité ozomonaka kaka okanisi babloka yo eloko te un blocage moko te kopermettre okufa soki nzambe apesi nzela te amen wana tamba wana na motu amen pourquoi bato basambelaka te bazalaka na positif ya normal ekendaka pe ti lelo bo bongo nazoyaka mpo napesa bino adecortikele bino papa yoka namona bato basambelaka te me baza na famille batemisaka molili ebe ebele azongaka na kwiti me bamisusu bazokufa ye ti lelo akufaka te nake mpe losambo te baza ebele kuro oyo ya mibale bino po bobota fo bokende osala priere bokota mangengenge boluka mwa mwana oyo wana azalaka na eta mbululu bofike kutu chomere mais soki asente mwana bi ale mobali yango azalaka na mbongo te maza na bana ebe ebele kutu bakoma kokamwa finalement yo ndenge nini koma nzambe atiki charge ekende kokweyela moto aza incompétent mais oyo azosenga mwana aza na mbongo aboyi aya c'est ça yoka bacours sérieux moyen tozokota na kodecortike oyeba place toza kapasi yokanga natali église bozoteya su nde nzambe atindi boteya te bokomi komonela mayele ya bato mpo na point de faiblesse makasi oyo bokoyebisa bato basala bokomoka yango kati mpo bafuta yango lokola mbongo lokola molimo or rien molimo aza na erreur na ye moko oyo ebalana te na nzoto ka maladi amen soki obeli okomi privé ya kobima wana senga nzambe asala amen po kobika ezalaka kisi te bato nyonso bambongo balonga na poto bazonga na cercueil ye bamela kisi abibamba tuna moninga aza tuna docteur amele esi esimba nzoto ebimi loterie oyo abeti na tuna ye aganye yoka kuosololi mama yoka kura tozokende awa yoka kura kaka sikoyo nini ezosenga yo tika lokwa etoko lumumba aza obouge kura oyo yakao bikeko moko makambo ya mami esi esili oyo yanga okoko na mboka fenanga ye te yaka awa makambo eza awa fungola matoi lokola mbwa bani baloba ni nini yaka awa lokola éléphant très bien mbwa c'est petit pour numéro 1 amen ndenge eza wana kolotaka makambo etala yo te tiliwa te nalobisaka mokwana te sanduku na voca bilamba talaka fongola sanduku klasaka bilamba bilamba pourquoi bilamba mosusu eza moins cher moke ntango na place ya bilamba cher soki nalati epe yanga valeur mais nasomba yango moins cher yoka makambo naloba eya na bilamba mosusu ya cher osomba mais soki olati epesako esengo te soki olati oyo wana oka kitoko baide okoyesa na baide makambo mosusu me na mombongo ebimi nzela mabe me futi okoma pa patron baide mosusu okoyi nango ya classe me futi te me pesa yo français ebele yoka kuro ebele kalikila yoka makambo naloba mbongo aza lokola bale poste eza lokola métier terrain nde mokili yoka kilo varesi nde biso nyonso poste na yo nde métier na yo oyo na poste nini ozowela komata na tanke oyebi kobeta dada te zonga na défense ndokura lelo amen bazonga mpe ane na bomati mati pa pambo kokata nza nzadi okendela makambo ekotika kozala na yo tata batye yo wana avandela politike ye moko atanga te avandela politike oyo kokoma pamba nkombo na ye ayebi te yaka oza na ra na biso badefenseur boyaka nde tocodine defenseur ayebaka bale te soki oyebi baloko te sabi mpo kokanga na kofrene kokanga yo trop defenseur kaka tumba ti tire quand nyonso koya me mema bafuta na po na pokwa adefenseur yoka kura awa amen oyo koyoka biso aprogrese makasi natai kolela na bino bokufaka mpe te me baplainte ebe ebele akufaka te mutu nini akufaka te kaka kolelalela nga naza bapota mosusu natiakisi te ebika na mabele ekauka boni boye mama yoka ngai awa mpenza oyo eza cour sérieux tozongeli tozongela nalobi awa kobonga etali famille te etali kotanga te otanga otanga te cour ya vie ya yango bafrena mpe te oyo makambo ndoki tya mpe pembeni freinage mpe te yebake yo na yo boza na bagara yo sa intervention amen omema yo lokola camion po ebima na prince il faut kota station yango yoka vie yango mpenza oyo akoyoka nga kapache vie yango amen un avant koma na baprojet ya lobi talaka nanu ntongo ti pokwa soki okoka oyo eza kuro oyo batuna inga mpasi eloko oloba na tolandati kilo nga eza kilo te il faut oyebaka ntongo ti pokwa okoka soki okoki ntongo ti pokwa parce que okota journée na motu okota semaine soki okoki na journée te kokota semaine na motu te oza nanu bébé spirituel mais na nzoto okoli makasi bakolo ebele esango ni ozala na 25 babengo yaya mosaka adi ofanda okwa mwana 8 ans na yo na mwana 8 ans catégorie moko po ye azelaka ya ndako yo mpe na 25 ozozela ya ndako okosonisa ye te bino tu boza de richard fufu. Yoka. Ah, nde batombokaka. Ah, cours oyo. Ah, pe nde batombokaka. Cours ya vie yango oyo. Ya makasi. Yokanga. Kapash. Conseil gratuit. Telemelaka oyo eboyaka yo bima. Surtout nga. Pona oloba. Lokutu ya dimanche. Nalobi polele. Na ye challenge. Kapash. Yango penza. Kokotisa nzoto na moi etalaka famille te na kolia. Ah. Ezalaka yo moko komi na ba besoin oba edenga so na famille te. Amen. Yo moko bandi ko sentir que oya nga moko nono banda kopesa kopesa ni nini osololi. Soko ki asimbi te ozongo bikena okuta fufu na ndako. Eh. Yana ba makambo so telema bi te. Kosengo na lembi. Bapimeli pe yo te. Makasi. Okomi koyoka moko age na oso soni. Bima lokola mwana oyo moke ya mobali. Basukolaki na mama mokomisi mama nga sikola aboya azobomba mutakala. Eh. Soki mwana akomi koka mama soni seka akomi na bacamarade. Eh. Akomi koka vile so kosukola nga su libanda te. Bamasa nga bakomi oseka nga seke mayele pu epusani. Amen. Comment mwana moke so baza na ba 3 ans 3 ans bazosaka bayebaka te ke mwasi mobali. Bayebaka toza ba batu. Okozwa elamba mwasi olati mwana alelaka te. Ntango ye na mwana mobali elati bilamba ya bati soki aza moke tomona yango no normal. Mais soki akomi kokola eh alingi abebisa mwana akoma pe pede. Osololi. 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 Pour la vie. Classe nyonso na tiroir. Amen. Zwa age na yo kobetela motu te kotya ngo na tiroir ekomi wa wapi? Nga nakotya kala. Kotya yo moko na VAR. Na tala ba penalty na yo. Makasi. Na eshua bakosa yanga to na rata. Yoka yo moko. Yoka kuru. Nga ekota kala ekota tiroir. Kotya nzoto VAR. Kala. Mama. Ekota penza. Toloba wa. Tala. Nazonga bele. Nyonso. Okoyoka nga merci. Makasi. Kapashi nazoloba. Yokanga. Nasengaka kobonga te. Amen. Mais nasengaka o défendre yo avant mutu mosusu apesa faute. Makasi. Soki oyebi kolukela yo raison, okobanga challenge ya mokili te. Ata moke te. Or nzoto po akóma na sécurité, il faut anyokwama po akotisa métier oyo ekovanda ekomi no normal. Osololi. Yango wana penza. Fo oyeba ke na awa nde nzela na nga. Amen. Kapash, soki osali eloko moko ata bazoseka, okie ye na sanfe, ekoma omesana. Okoremarke ata okoti banyongo na quartier lelo nazwi te olobi ntango baluka kaka na tour wana solution ekoya nde omoi tokamwaka bato bavandaka na babar bazomela moko moyen Kongo eza na pasi ameleli wapi place bozobanga ayebi ke awa awa eza danger. Mama namona ebembo bato bakima eza kaka na bato bamemango ata ba croix rouge. Koma croix rouge ya vie na yo koyoka somo ebembe te koyoka somo ya vie te ata kokende yango mona yango normal. Amen. Kobanga somo ape ndenge ekufi te. Amen. Na pokwa soki obima kozonga sachet koya. Nazonga na sachet. Ebima mabe na bato bakanga matu boyi bakosi tala na bayoka soni bayoka soni bafanda bafinga. Koyokaka sango ya pays na matu ya moto mosusu te ya koki ta kofrene yo yo nde bima kende soki esimbi te Kongo ebeba mbongo nyonso kozwa soki opesi yango valeur okomisa mutu. Kotala bano sololi. Osololi penza. Eloko ezangi bi. Ezangi na Kinshasa. Na likambo faut que lokotisa ngo na dossier ya prière. Moyen. Kosaka na ba ange boye. Mama. Boni. Boni. Nakamwa. Ba ange balembi Congo. Ba prière ezoyebana su te. Toboyi te alobaki bakotikela nga mikumba, mais mikumba na bino ekomi inutile. Mama. Nga nakosa prière su te ke Nzambe na nga mpo natonda nasala nini te. C'est ça, biloko ya mikie. Prière na nga eza kaka Nzambe merci Seigneur. Batelanga. Batelanga nakoma ti pokwa mpo na biyo nakuta nango te. Kolela pe Nzambe na nga te. ba difficulté toza nango na pe ndenge eza. Longola makanisa pressé pressé sinon te na kobeba papa pamba. Pesa nga kimia, batela santé mais kobima mana koluka ngai. Yeba ti ozokende moto akopesa vie forme yo. Avant koma na 10 lingana 1. Moyen. Obateli 1 10 akoya. Soki po ozwi mwana ngo moke po bakisa mosusu. Wana nga. Komata ebanda na ekonzo. Makasi. Soki opimeli yo te po bombela yo okokoma mutu te. Osololi. Mobiminga, molukinga, soki nazwi nakomisi nga moko ene ennemi. Nangi nasala nga dépense makasi na freine. Wana nga. Te, oyo eleki ebele. Nakoma bongo. Naboyi te nga moko na bimeli nga mpo nabombela nga, mais oyo na nga kete eza pressé. Comment nakolia shawarma lelo nanu métier efandi te ekotika nga na posa lobi nakoyiba mpo na shawarma. Nakota nanu métier efanda soki okomi okota ebele ebele shawarma okoma pe pete. Nga nakota mpe ya métier efanda. Yoka makambo Oyo mpe ya nazoloba. biloko ya pete. Oweya okende kofutela mpo omoni age ekoli mais soki oza na métier Malonga, malonga okozonga. okozonga lobi. Bakobenda ozosinga ndobo. Te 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 te. Ozongi chez bino ozobatama ozokosa. Oyo likambo moko ekweli nga nde tofandaki ebukanaki. Oya kobima na nzoto na mandefu motala métier te. Yoka kuna. Bazonga ebele. Soki ovandisi métier, soki okoki kozonga te. Nga jamais. Métier akomosala intervention. Makasi. Surtout ça. Osololi papa. Ah, okomaka te. Métier eza. Métier osololi. Ba. Osololi. Kapash, wana olobelo secret. Amen. Nzambe amona yo. Biloko oyo eza barema. Ebele bazwi na vie bake église te. Nzambe atali souffrance na pasi. Abipesa. Atiele ba point. Eh, atindi âge. Abitiela ye ba point. Makasi. Wana ba papa kelo losambo te. Tiela ye ba point. Wana biso. Aza oyo namoni aza mpenza na nzela. Makasi sa église. Oyo moto asala to atosi. Asambeli na ye te mais lokola namoni modèle na alingi bopesa ba ba point. Babotoli sikoyo bato bakenda kosenga Nzambe na église sa babi babima. Bapesa biso. Bapesa ngo bi biso. Bozwa. Oyo naoloba yango mpenza bokotika kolela, bomona solution te. Bamona te. Bokotika kofinga biso, mais sans mpe ezobimaka. Makasi. Toyebi technique ya vie. Ya mabe. Joueur awumai na terrain, amelaka su pema te. Ebike poste nange ezalaka awa. Soki nakiti mingi na viole droit, natikala awa, bale koya kaka. Soki nakangi na fente, bamonaka jogo ye. Yeyo. Joueur ya sika akimaka na terrain mpo aluka bale oyo bapimelaka moto ya sika mpo tia ekipe kaka. Joueur to ya sika basi bapiaka ye te, obotola poste. Tika boye. Nde mona amelaka pema. Soki oyebi ngangani te, coach ebi nayeki nde awa, tikala wana. Tikala. Bakopesa soki ofente, omonaka basupporter te, bopesaka koto oyo bino tu waya jogo ye ye wana challenge. Biso bajogo. Mama, nazopesa conseil. Bango balanda basupporter. Nayebisi yo, tambolaka na liso ya révélation ya yo moko. Amen. Soki ovandi, fo moto okoma biro. Wana nga. Ovandi, ozotala, me makanisi ekomi ti mandolo. Mutuna ozoraisonne koleka mola ya budinga sosako. Yokanga. Wana nga na yo. Bato bakanisaka biro ezalaka ndako te. Abakasa biro mutu. Biro eza mutu. Chef asali compagnie, soki akufi, compagnie ekwe, natiki babiro nyonso. Gérance yaka mutu. Mutu, mutu papa, mutu. Gérance ya mutu. Mutu. Oyo nayebisa yo, kolo idéologie omoi lokola ntina te, me makambo azosala ozokamwa. Wana. Koma abima lokola ntina te, me makambo azosala eleki ye na kilo. Si si. Charge. Yaka bongo, eh. Charge quand même, ememaka charge, efundaka na bapine te. Ah. Eh, yazalaka awa kami yango nde adémarrer kaka neti neti te. Akenda lokola kokóma te, makufaka pe te. Kaka bakomaki bato ya famille apiaka. Aya sans appui, bayidaka ye te. Batalaki na mosika, bakosa kosepelise mingi. Okutana bato bakopromettre yo, me bakopiaka yo te. Wana nga. Wana azobisa yo. Namona. Likamio ça fait selma, fo baluka intérêt na kati. Soki opekisa intérêt, batiki yo mosika. Ondimi intérêt, babendi yo. Ntango ekosimba, balati ngambo, tokomisa ye bo boye. Tika mpasi akomi wana, ngambo nasala yango nyonso or yebi tokopesaka ye mbongo. Yango mpenza ebele. Naoloba Kongo ndenge eza. Osololi. Yango moni makambo mosusu veruyaka. Na verrouilla. Wana mosusu bakopia mosusu flame. Makasi. Linga ozosala esusa moto na motema komisa pire. Soki omoni pire mo bavandi kaka kapage deni leka so ata 100 wana, moto areconnaître. Komisa ye famille. Soki okeli, obengi, akoyede. Amen. Nabenga ye te, moko abenga nde yango base. Osololi. Sepelaka na moto abike mosala na bino, nalinga yango makasi ye. Akoma fana. Amen. Keba na oyo atalaka na suka critique ennemi. Mabe. Makasi. Bajuda bamona miracle ya Yesu, bato bateka ye bango baza ebele. Kitiki to mabe natala kaka moto ateka Yesu. Iscariote. Yeyo ozopesa ni 100 franc, Bateka tozotia biso. bino fele, bozwa Tozobima mateya. na mwa Yoka futa sango ya elongi. commentaire. Okabi nini dollar? C'est ça. Tosanga bino ni offrande, tolobaka, tozotala. So bozwi mele, bosepeli. Yo fesha. Remboursé. Alo mais te. ntango okoma na commentaire, mofingi. Baza ebele bacongolais. Yango moni bato ya boye, Nzambe akende na bango na gauche. Oyo balingaka basala nde ekweyaka, oyebaka te. Esaka bongo, Oto polele. eh. Tikaka mabe basali yo, vanda nye, eke na Amen. niongo ekotourne bango. Mama, nazoyebisa yo, Eso. eloko nayebaka na biloko. Tika boye. Biloko balambi na buto, veloko moko akatiaka mosapi na ntongo, ekomi ngai. Makambo mai na via bato ekomaka nga ngai. Oyokinga, ozaka mayele, chauffe volala bongola. Nalobaki mabe, limbisa tata. Mama, nazoyebisa makambo ya mike. Osololi. Pourquoi bapagano balimbisama mbangu koleka bachrétien? Makasi na Bazalaka bainnocent. Opaka na boma mabe nete toloba yango ntina san. Mopaka soki alangwa, alangwaka, aloba mpe nga namelaka, abombi te. Me boboto na eleki ya basanto baki église, bamemi Bible, me bate batraître. Ya makasi. Makambo na oloba Bible nde. Nde omoni makambo toloba mikolo yango ya page, toza na lere oyo. Talaka nini ozosala. Okóma na rond point, okozala na bajaloux moko osoyisaka bango te, bakoke mosala ozuwa. Obengi bango bakokoka te. Bavanda mpo bakritikaka, batikala kosengo pesi akumisi yo. Keba na moto azobengo preso mamono posila te, moyibi ye ye wana. Nalinga eloko wana te. Boyaka. Naboyaka. Kapasi na biso polele. Osololi. Vie fo oyeba mutu tala. E ngai bato bayebi te mbongo eza vie. Kapati soki oza na mbongo ata oza salite bakomona ndenge salite eza te. Soki moto atali kaka mbongo oyo mutu. Ata oza propre ti na sens soki oza piake. Pavala. Baoyo batangisaki yo. Soki ozwi mosala te ewumeli bakomi koseka kotanga no na pembeni. Okomi soko yo olobi lobi okei mama ebanda asisa kasa abela liboma. Ya tonton abela motu. Donc tatangisaki yo mama yango. Soko balu azotalaka mama, oh tonton. Mama. Kaka na masolo koluka te, kaka masolo ba livre. Ya azalaka kotala bino na ndako amoni livre kwa nani abwaki boye. Oyo eza matière. Oh, oyo eza connaissance. Mama ya Philibert. Balata bike ba chapeau. Bango wana. Batikala wana ndako. Alobela makambo soki oyoki nga yango omoni toya na mokili oyo toza na mposa solution makasi. Kapasi naotya biso awa tikala joueur oyo soki bakotisi ye mpo solution ebima. Kozala joueur oyo bazomene te bakoti na 6 na 80 minutes bacoli yo soki omoni bazomene 6 0 koti abengi azosabote yo kasi bakompini nyonso okotaka mpo na mpasi owayaka wayaka leka mpe soki ozokota kotuna te ya ota nde bato misusu botya ye zala joueur oyo bozopola 2-0 koti abengi yo yo nde moto oyo na solution avant kota azosimba yo tala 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 soki mateli motema na yo ere okokota aotasu bango te mpo natali bango 0 yango napesi mokili achange badone bima boye na famille. Nzambe atalaka ya na bato liboso na famille atali ti babeti ti 85 minutes solution na famille oyo te mwana akota fille moko boye bagarçon moko boye bazali lokola négligé. Mama amona ye pamba na papa aleka na banzela mabe nzoka nde Nzambe moko aforme ye akemisa ye na Nzambe lokola bajefte wakobima président sa okana motangaki te mama nzela pasi eteyaka koleka université makasi. Otanga kokota 3 minutes 1 1 yeyo kinchamina bachange langage azwi famille en charge bagage neya français ya bibamba mais solution ya baintellectuel makasi. Ye kaka ye akatiaki motema atali famille etiakokufa yo ya yaka leka changement ere okoti boye etali soki akoti atalaka bato te na ye nde koti atindi ngai nakota naza mwana na bino makambo ya famille ya réunion nayaka te nande kopesa solution wana bana yaya oyo akolaka likaki tona réunion na rigini akenda kotala babiere ya famille oyo ezalaka moto babiere ya famille ezalaka mingi moto okwa matanga babiere ya moto na matanga komelaka mingi te ba réunion yango nde botuta kokanga balien avant noko asimba na kazi asasaki soki eza pire makasi ekoma na ide ya bare kosila bikila oyo ezala moto ozomema yango lokola lotoko na ngai na bababe kota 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 ntango komema komi na ndako kilo kopa ntongo ovandi okola obelaka ye balingi kopi te masanga noko apiaki ebuki ye mako makolo mama yoka kuro osalali kote ngai yoka bakoluka wana ayaka te ye amonanaka te atika na cobo na bino ye azi kosi na coach aoki ya bino ekipi te ya solo yoka makambo oyo naoloba soki ntango kozwa pa bango nde pese barapport kingande nani azobela boleka ma azobela ma wana nde bino bato ya université mokoya na français mais voya apesi bino solution eza boye ma bokomi kokamwa badone bayaya oyo omoni wana ya kala eza bayaya babandaki match babandaki match nazoyebisa yo soki omoni joueur bazokanye 6-0 babengi akota na ba 83e minute eza bandeko bazalaka fete ya butu bape invitation te lokoso naona kosenga kobebisa bamarie mpo bango bazala meme na kobina osenga ya tonton nga so afana azonga fona aza tike yo toye fete ozosenga na tike ata azobina na mwasi naye alobaka mpo mwasi ye mpe ayebi mwasi nakosa ko alango mpe ayoki te nzoka azoyeba nga moto bakopia mpo nasala yango wenza ntongo so bapiaka invitation te bakotaka na match ya 86 minutes. Ozala soki akoti alingi atushe ballon kabe pia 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 match esili. Na kosa kokima mbangu lokola abetaki. Eyambaka bato na mbote. Awela kolokola vareuse ngira atokaki. Na ye ya firme bango ye. Batondi. Babina. Eh, babina, babina loketo. Bango si babengaka bango na bafeti soki biloko elalaki ebebi po biloko elalaka na fete eh. balia yango mingi te bawangila babiloko ma madeso etikaki so baotala na pesi babwaka bakomoluka na famille lokoso nani eh, akota na 22e minute oyo biloko ata na 87e minute ya jone zo moto yaka yaya ebe so bayeki boye lokola babenga ko mpenza letaka kokoma bandi kokosa ye na feti tomonaki yo te wana mpe mais namonaki invitation te eh. ah, fe babenga yo kutu etikalaki yango ya yango chauffe na sala bakabelaki ye diare ya ntongo wana kodame dame akosengi na pulupulu ah, ah, bazalaka soki azongi boye mwana deux jours abimaka te asili nzoto ekoba biloko elala elakisaka ye pulupulu avandaka na drap azotindaka mwasi lokola na salle d'hôpital elanga mai yango asinda so ezwi bulu kutu bayaya liboso ndenge ayebi français français na ye na ministre ekokana ye azanga mosala mpo atika na bamanka akende bareunion ya famille mingi na bamasanga moto abima koko efrena ye mpo nalobela yo oza mpe la rema o révélation babiso boye rien eloko te oka mama okendaka réunion ya famille te mama nana tan te famille na bino ngai te nga nakoti na 83 minutes babenga consigne na coach makasi ya kodelivre ki équipe mani babiso oyo makasi naopesa conseil soki olandi makambo naoloba zala joueur olingi okota kota esimbi oyo na lipeka okota awa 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 mm. epuis tala marqua 2 0 eh. après 15 minutes abike na yo solution eza kozala joueur te 86 minutes bomene 6 a 0 babengo okota mama kotyola po basi basali nyonso mama na aloba oyo yango omoni mama na nga biloko nati olobawa ke bana ba réunion mosusu ya famille ti lelo ah. balia na ndimaka te ma esistaka eh, ezalaka oyo akendaka mingi na bafamille pamba pamba abimaka zoba ya bitinda okomi telefone ya famille ah! eh, bakomaka telefone tika boye mpasa ah, ozokende ah, ozokende yebisela nga nani akende otikela nga kingandi bongo nga aleka pa ya age ake akotikela nga me baotinda mokolo aleki bango na age eh. tellement abima bisengasenga bolole bakomisa ye boyi Ah! Ye azalaka android te ba erikson oyo ya kala wana ye aza erikson oyo bafina bambuma oyo bafina bambuma mosusu batushe elongwa eh. ezanga zero soki ozo compose numero ya motu mwana fo ezanga moko nde ya ye afina yango na matata soki ozo comprendre bayaya wana batondi naolobela yo yango omoni bayaya oyo barata vie eza bayaya oyo bayaka na confiance ya bamama na papa eh, confiance ya mama na papa to okoli eza age moko ekomisaka obimi libanda osoyi na baninga okomi eh. kopesa baninga confiance koleka ndako mais shebino ebebi te eh. okomona ata diabo ya libanda wana bachallenger etungisaka eluka vie mm. akende angola mais toliaka bien akimeli nini ezotinda ye amen wana ba leader mm. keba na naloba na yo yaya oyo bakengelaka ye na ntina wapi klasi tu kolandela akomi na 30 ans basambelaki lokola mwana moke mm. mwana na ngai yebi likambo te bokoseli ye eh, ceque bamwana soki arupe arupe tellement mama abombani na kogate alingaka misala akotika ye na ndako lokola facture ya courant oyebi mpenza eh, akritikaka bato po soki azangi fufu eza eh, nyonso eza mama na ye na papa balali abetela bango porte na 3 heures ondire makango ya misato kakakaka tata ye fufu na ngai eza wa mama azokata pongi azolamuka na liputa na tolo ondire mwasi na misato moyenelaki ye fufu omona na sani ya papa na bango alongoli ye mosuni moyen azomona yango lokumu eh, akozwa wana otiomela na baninga babiela asengaka sengaka ndambo eh. abinaka mingi lokola sasa anniversaire na masanga kokabela libanda alobaka bafrançais ebele na ndako aka kosenga soki na kiswahili mpo bakantie mpenza aza nu bebe mais 43 ans ninapita unarudia mama ya bebe oyebi na kikongo mama oyebi baoya wana eh, na chiluba okotala ye boye akomisa dami biro alingaka batinda ye te eh. vous ne me respecte pas balingi scrab na dame mais aganyaka na scrab makasi tai na mosala goigoi baza ebele bayaya wana oyo naoloba baoyo bayaka lokola bayebi te eh. babiso oyo eh, bachallenger. Neti ba rupe, neti ba rate. Neti toza, neti toza te. Neti toza te. Mais topia solution. Solution ezoya. Abima lokola ki abungi na ba sachet ye. Makasi. Azalaka soki mi place ya bato nde place babengaka ye. Okoya lobi ye. Kanda olobi. Ok. Iya kati. Chombo moko neti te mais sobenga bapele kopia mbo. Makasi. Mais baje na kisasa kozala na chombo asenga senga ba ya bapesa ye pataka na makambo. iPhone. Ataka na oseni kaka ya photo. Na video. Gombe amoni mai na ye tourner a filmer video. Asengi bato 10 dollars anniversaire. So bapesi avandi. Ake oyi bango. Nayebi baza ebele. Mama. Batondi place oyo naloba. Bo changer ba données. Amen. Vi soki olingi okóma na raison boya nanu yo. Wana conseil numéro 1. Bimisa yo ennemi na yo. Po komisa yo na somi soki entre komi assuré. Banda soki osala nzoto dépense. Amen. Ko na kokweyaka te. Amen. Ko ennemi na liboso yo moko ya mibale bato ya pembeni. Makasi. Tango ozokende kopa ota na musika. Soki okoyi bako secondaire okendaki na bango. Makasi. Soki omati bakomi kosenga. Soki eleki ebele babengi yo ki kisi. Wa bango penza congolais. Obandi na miso na bango bazotiola. Soki obandi komata bandi kosenga. Papa, je te dis. Makasi. Ta page na opesa conseil. Amen. Kola lokola na université. Amen. Bike ebanda na primaire. Mais pas réseau yaka na suka na université. Amen. On a lobela yo. Sololi. Bato bamonaka vie lokola neti master, vie eza master te, vie eza combat. Makasi. Okende na erreur bakoti mabele ava. Makasi. Ebele balali baloki ye te. Moindre son mabe, son musique ebe, ebebi. Amen. Guidar kutu so bozongo babanda mama na koganga te. Guidar abeta makambo ya tosa ye. Ekotomboka. Pana ekomi la danse. Keba na guidar ozwi mama na danse. Te mabe. Papa Jilandanga. Osololi. Oyo cours ya vie. Omoni batei. Bozongisa baninga na raisonnement. Bomemi bandimi vitesse. Bake mabe. Bokende bango na place oyo bayebi te bakobunga. Bake mabe babunga. Na mikolo mokili alobaki. Soki potopoto eleki na kingo te bongo mikuwa. Moyen. Tolia pete eza base moko simple. Makasi. Tanda na se yebisa mutu ke age okomi nango eza age te. Lukela ndo défendre yo. Koyoka yo soni te po oza na charge moko eza nango. Amen. Avant linga mwasi otia ye na ndako taka nanu journée na soki esimbaka. Soki ozalaka na banyonga kolia na yama kofutaka te kotia zemi te. Komeka te. Ozomema danger po moko oza nanu vrai danger. Makasi. Ngai ye. Makasi. Te bango. Nini mama. Te bango. Yo moko kolo nyonso okoma charge te. Moyen. Ozala lelo ye munene lobi okondi. Okendaka ba mita pa pamba na vie. Ozozwa sous charge. Okamaka loboko na lokola babundaki nzoka nde nzala esilisi yango lokolo mama wana na gardien na vie olingo obakisa charge kapasi tamaka tika nasalaki nde mwana nika monoko te na nzete pasi eleki pasi ata ozwi minu fo somba kisi ya minu talika soli yango lipa mapa eza ya 800 na suka ya 200 Musapi osunga ngai ye. Tika boye. Mo musapi oyo. Premier brosse à dents. Tuna mutu tuna vi musapi eza premier brosse à dents. Chiki chiki chiki. Mai kaka poa na niki. Ezo seka pe okoni ngai na eh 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 mama musapi oyo. Yana misapi musu na nzoto eza ba signe inférieur. Mama. Ngai ngai mosa na vene teka musapi boye. Ah! Brosse à dents. Nde batangaka le pouce l'index. Oh brosse à dents. Oh laver les yeux. Oh luka savon. Ba savon batikaka na se. Loboko eluka. Loko makambo na savon. Oh maître ta. Naza bino makambo oh maître. Ya penza. Nataka bino boyaka boyaka. Kokendaka raisonner bien. Piaker azo mama. Kozala yokanga un vrai piaker a raisonnelaka nzoto eloko mosusu te. Etonda. 2 bazwaka wa wapi. 3 otaka eluka taka moto te. Makolo ekomaka premier bis. Mama nazolobelo sérieux. Wana vrai moto nzambe atali pena te. Oyo ya ngai ye. Bokokende église bisi boleli piaka mais nzambe aza na bato ya baki oyo nde moto ya solo. Makasi. Oyo goigoi. Nabetako lisolo te. Makasi. Saani emelela mai ya mbwa. Mbwa amelaka mai ya lolemo. Goigoi agumbamaka tie maboko mibale. Sundolo akoka mbangu te. Oyo ameli mbangu mai mingi soki atambola etemaki lokola awa. Mais omelaka mai likolo likolo seke ameli kaka po atondisa maza wana te. Sisi na ekope eza wa wapi. Vrai courage ataka trajet azokende te. Akende makolo akende makolo tazobaka akende kozonga na sa na sachet. Ataka. Amen. Kapache. Yango pena. Otunanga na ebandela. Pourquoi courage atambolaka na courage? Nde place osukisa. Courage atambola na courage. Courage atambola na courage. Pourquoi? Yokanga. Naolanda. Soki otambola na moto aza contre idée na yo. Eh. Bofoire. Comment otanga to otambola na intellectuel bokende na kopa mbongo? Mabe eh? Ya kozangisa yo to kozangisa ye. Tika boye. Intellectuel na surtout bango. Yokanga. Ah! Bokozangisana. Tika boye. Oyo atanga alingaka makambo ya médiocrité te. Eh. Ata aza piaka fo alinga makambo ya nzela ya français mpo epesa ye raison. Eh. Oyo atanga te alingaka makambo ya sese yango nde eza na base. Eh. Deux cas différents mais nzoto moko. Si si. Oyo atanga te so omoni bakopa komema fa simba pusu. Osololi. Na yango nde kopi na nga. Oyo atanga Intellectuel soki atali ye betise abebiseli nga bagage. Eh. Azonga kaka alanzaka na honneur ke français elobami mesambo bongo. Yoka makambo. Osololi. Courage otanga kotala te yango omoni courage luka courage. Makasi. Courage bakenda courage baka ide moko. Eh. Bango te tokota boye. Oui. Bayebaka mpasi bakete bakotaka bikendakenda. Eh. Soki omoni kaka mai mwana balaba te totika nzo tokota a Awa. bakutaka kame moko ekangami na mai ye. Wo. Bamemi. Bosimbisanga totindika. Yebisaka courage tokobima lobi. Bokoyoka na bilamba te bokobima na teni moko lokola boyokanaki. Eh. Teni akope efundaka. Omona mbati moko neti lipapa. Eh. Po lipapa tolati tokokota na mai mai tolongola basapatu re retard. Osololi. Agumeka soki topoli tokeka Mais intellectuel, abima na sapatu. ekauki toke kopi lobi Nakelata asengaka na sapatu. baparfum ya na ye Eh. Wana Na zo chemise kopaka- ya chemise ya nini? oyo? ayisa sikoyo bato balaki nga peut-être bakonome nga lelo tana cravate esimbi azokanga ndenge ataka ministre na TV donc anatanga bakotala bolole Eh, zonga zonga. Nga azongisa ebele. Oke wapi? babengana bino na boye Makasi. omema bagage ti na bureau Moyen. oza ndombo na panza batinda yo na poto ozelaka fete yango nde olatela ministre kasi bato oza na mosala ntango bakotala maza deja ya kobonga yo nini? babolole ozwa sapato yango balaki mosala kolesa yango likolo batoli na cirage basimba te nazebisa yo Baza ebele. akosika yango bachaussette moko milai lokola botine wana soki alati asenga bapapier mouchoir soki atambe moke moke atemi Apangusi. apose Patron azotala. Oh nani? azoka badossier atiaka na syllabus akomaka ye moko bagros monde la asesi compagnie bazoki dosenga mosala amisignele So, alinga te batungisa na basentinelle Osololi. soki olingi obonga soyesa sentinelle idie pa lecture nzela Oyebi. nayebi baje oyo Mama, eh. abanda kosilika Makasi. aza kodenigre ngai obiteke niveau chef none yango eza égal Bango wana Bato oyo. batondi na kotala Kinshasa. na fenêtre boyebisa ye aza te Ok, moninga chef nde sentinelle. amoni orgueilleux Eh, bato ebele mama babala te. azopesa conseil ya vie Amen. olingi oresir na vie Solola Lata na tenue sentinelle. simple Osololi. solisa sentinelle wana mille fois tika Makasi. koyimba mayele moto ezanga na bomengo te Biloko ya Moto ezali- mikie. mama nazoya biso makambo ya Biloko ya mikie. baganya confiance na quartier tala na kotiela bana baninga supa biloko Makasi. kondo ya pambo otieli bango Ayeli mona bana news. o mama nakomokengela bango Makasi. Eh, botika bana na biso Eh, yo mpo kotelaka bana oyo te maa bango elakso na pondu Makasi. toleki bango na tv baza na bibonga matielaka biso mbi Mimi. mimi Osololi. Eloko oyo. Ezangi na Oyo Kinshasa. ezangi yo. Ezangi yo. koma mobali akwiti bapesa ye valeur na lopango koleka moto okende eglise bamoni yo pa pamba ayaka na kwiti eza mikumba na ye kosunga bana lopango aponaka ah, te maza Osololi. sula Osololi. aye sula na ntango soki alamuki mama te tiela bango mpe biloko Makasi. Eh, tiela bango Eh. aosansale atieli bana bavoisin ebike boboto ezalaka na kwiti te boboto eza mu Mutu. Osololi. yokamaka nzambe te akotala moto akwiti oyo akufa Te. Yo nde kufa. bino nde boku bokufa aza inutile aza utile zala so okende biso bando olelo bando comprendre na moto akwiti aliaka bien nzambe na nga voisin na nga na aliaka bien malangwaka nga na genaka mpo na yo aboboto koleka yo eloko fo bateyaka bino Makasi. okura pete Ya pete. fo yeba sensation mpasi ezaka Amen. malamu kosala na motu moko okoti nyongo mpa nzambe Ah. osungeli motu oyo apesi pema kapasité olobaka ko Tika boye papa. nazolobela yo Amen. oyebi motu te aleli ma Eh. oyebi mama na oyo bano polele Osololi eya na ko. eloko eleki koleka boye yango baeglise ekwei Eh. balingi kosenga bato Balombaka te, bango mo balombaka te. bokosa kofungola baonige kosunga bana kopesa mbongo epai moko te Te, lokuta. babola bakoya bobengani Eh. bokoleka na komona bango bozosala communiqué mpo bapesa mbongo Makasi. bapesa basaki ya loso banini ekenda wa wapi babolaki lelo na balabala bazoyola lokola miyi miyibi Miyibi. so oyoki Église kulu. ekabaka te. Église ya abasa jipi te Église esili pasteur akoti akei botelengani. mama baka na boboto kaka soka bandi oteya Eh. asilisa azwi Ah, tembaka akangi akangi. Bayebaka na numero oyo ya moto ya malonga etikaka polele. Nayebaka te. Ba changer ba chombo. Monaka kidididi onde kuna etidi. Pasteur ayamba soki na bengi elekaka te. Na comprendre eloko bayeba. Bamonaka ba numero. Numero mobole ezala na ba 8 moko etengama. Ah. Maka Vodacom na ye ekataka na na pe yamba. Oyo te tuli. Sonnerie moto ya mbongo okuka. Nalobela yo. Osololi. Tala nakoso te. Naza na tio mosusu obenga fo ekimisa na mpila bateri. Nde balongwe ba borne. Me motombo ezongi susu. Ezonga lokola ekangama babengai nga te mama ye ozolela. Epelaka wapi yo? Omate koyamba soneli makasi lokola pila alamba mama. Alamba ye. Mama. Osololi mpenza. Chomba soko ozizo solo ozopema lokola obundi. Esalako nini eza nini yo mpe? Tokomutuka. Mama. Lokola mutuka nazala. Epesa na papa mbongo nde etungisa. Mutuka olingo vive kati. Mama nde kami epanzi yanga pie na katikati ya sode mutu. Tika boye pasta. Okokita, okomata, okotelema. Balobi no te mokomi na elongi ya koseka. Koleka moto akwei na velo. Okitaka ta. Oyo sini okosaka nayebi te. Oyo ye kaka boye ondire moninga na yo. Ye kaka boye. Mutuka. Mutuka ekokomisa mpe na intercesseur. Tika. Yango moni hein. Kozanga eya na baide moko soki oza faible na Congo ndenge tona makambo ya prière okobengana bato okobenganaka te okochasse baochassaka te nakoso te osololi papa nzala aza ennemi ya nzoto makasi bato bayebaka te ennemi na ezalaka moto pembeni te yo moko nateyaka bato kaka linga yo linga nzambe eza courage na suka wana ata tokende bamateya ntina 100 suka kaka milinga otia nzoto na courage luka métier oyo ekobomba yo afosenga bato. Amen. Nzambe apambola bino. Capage TV. Capage TV. Capage TV.